César Mutombo Kwata comme tous les lambeaux à Centrafrica, bon caméra et Simbami na John Chaco. Tous les bon à Bosso à Night Club, j'étais ma caïmbe Mokiri Mobimba et pas inini, bon moni la télémi à tous les la quartier Oyo et Eban na Combo à Mer Rose. Awa tozali na Colette Driver na mboka ya South Africa po boyebi mingi na zalaka epai boye. Na sima na ngai bomoni tozali na Hotel In. Donc wana ezali esika ya chete makayembe hotel na ye na se tozali na boîte. Likolo ezali bongo hotel, ba bureau ezali na kati epai wana tozali na bar. Mingi mingi toye awa lelo kotuna mese chete makayembe. Mwa mituna oyo elobami na bato. Bato balobi ye akangisi bandeko bakongole oba ye bani na kombo ya bakombata. Oyo bato balobi ngai mongongo na lobi yango te. Yango to lobaki lele to ya. To tuna ye, mwa mituna ndenge zalaka po biso to zalaka wana. Po na kosunga mokili mobimba bozwa oto benga kaba information. Yango bomoni na telemi lelo awa, te kokota na kati, po to kutana na ye lokola to sito zwaki, oto olobe la permission. Tokende na zela la kamera pour la kobeta li solo la mese Chikemba Kaimi. Me yambo na biso tokende ndenge zalaka to pesi bino nyonso bote ndenge bofani li boso ba TV na bino obola na biso na internet obola na biso wapi to pesi bino mbote na le meilleur couple ya Montréal oya yeba na kombo ya Vicky Mankoto mopansi ya Anifa mama Anifa Mondele ba couple ya solo na mboka ya Canada. Pour lever l'angle de société, essayez bana. Mbote na bino nyonso, bana na Allemagne, Suède, Europa Mobimba, bana ya Afrika. Tokende, pe mbote de pesi na Cédric Kangebeni Mengaboule, la valeur sûre, mon ami personnel, mon manager. Tokende toujours grâce à John Chaco GMS. Tokende wa solo la messe Chetemba. Boki mali bosso la télévision la binote, à tout à l'heure. De pesi na Charles Titenda. Prêtre Charles Titenda, mon fini quoi Djobo. Mbote to pesi na gracia wetikoi. Wala bana poto bakenda sango. De l'occasion pe mbote na famille mobimba, wachikoi, bino nyoso mozali na mpoto Africa, to pesi bino ba mbote. Mbote na madame ya mpoto Jene Jene. Mbote na la lutte contre la vieillesse, Pelagie Masamba. La lutte contre la vieillesse. A tout à l'heure, tout à l'heure. Bisous à la toquée. Na funda yo, na otopi, upaya libo. Mongongo, ya chobu, jena ha. Na funda yo, na otopi, upaya libo. Mongongo, ya chobu, jena ha. Na funda yo, na otopi, upaya libo. Mongongo. Ya chobu jena na funda yo na otopi upaya libo mongongo ya chobu jena na yo na otopi upaya libo mongongo ya chobu jena na funda yo ala ndele to kota ki to sali bongo precisément na kati ya Night Club de Tolobaki, c'était ma Kayembe. Toyambaye, Totunae, Mituna par rapport à Oye Lobami, soi-disant Akangisaki, ma combattant. Là, il arrive, les boss, c'était ma Kayembe. Tobetane, ma solombe, la moko, à live, Nengebo, la nation à Poto, Bala Congo démocratique, Baro Landabiso, Matuda Mandangi, sans oublier, les boxeurs K.O. Jean-René Golo. Tobetane, ma solo, Toyeba. Le pourquoi nini oyoye akangisi bandeko bakongole ndenge elobami ngala lobi yango te
Tout le monde a président Sigaya Zali à live. John Chako toujours à la caméra. Tout le monde est président chez Temba Kayembe à Kita Libison. Bonjour président. Bonjour, je suis à Kita Mokende. Merci de tomber dans ma solo, la présidente. Je suis à Kita Mokende pour la tomber dans ma solo par rapport à Oyo Bolobi, par rapport à Oyo Batoma Lobby. Tout le monde est là pour la nini à combattant. Nenge Elobami. Tu obéis à ma solo naie à répondre biso. Voilà, président Chetema Kayembe yoyo, à chair et à nos. Président Batoma Lobby makambo mingi pona yo otoyoki. Ya ngoto lobaki to ya to meka ko tuna yo mituna. Président Ayibite et Lobami pa ya Batoma bengi biso na ba poto Angola, soi-disant Chetema Kayembe akangisi ba combattant au ba bundela mboka ya Congo démocratique. Oyo Batoma Lobby ngai na lobby yango te. Ya ngoto yaki lelo to yeba. Oui, d'accord. Nous avons un combattant qui est politique. Nous avons un combattant qui est Mouibi. Le voleur. Nous avons un combattant qui est fait à Zali. Nous avons un bien qui est fait à Zali. Nous avons un créer pour que les policiers soient en train de se faire. Nous avons créé le Kouta pour que les gens soient en train de se faire. Bayaki awa bayizu biloko nanga bakenango nakangisi bango eza normal ata ye combattant oyo aza na poto na Angola ata partout soka yebiki bayibile loko ya na combattant moninga kangisa combattant moninga ngala za combattant te après makambo na bango netali ngate. Merci le boss Chetema Kayembe to landaye elongo biso na bino okangisi ba combattant te okangisi ba miyibi baye o bayaki o yibe pa na yo bayiba ke loko nini muni bayaki d'abord ba me présenter ke zabaza ba pulusu. Ce qui n'est pas juste d'abord. Et bah, on va policier. Oui, bah, policier. Bazoumi benga bah, pulusu. Ça veut dire de policier, quoi. Bazoui, gérant, n'anga, bah, vendis, c'est nassé, bah, comme, ça, mbisa, yé. Après, bah, yé, bah, yé, bah, yé, ça, la fouille. Imaginez-vous, moutoaza, yé, moko, bino, boye, ceux qui 40 personnes, ceux combien de personnes, boye, ça, la fouille. N'a droit ni n'épaule. Ou béni, c'est malheureux. Parce que, moko, yo, il faut, bah, tu baye, bah, tu baso, l'andanga. Moko, yo. Mouni business, n'anga. Business, n'anga, moutata, mon côté, à côté, sans permission, ya. Parqué. Attends même policier. Soit l'ingé ou ça la fouille dans le pang ou nanga ou bien dans le business nanga. Policier qui est d'abord dans le parqué. Azu babengaka, court order. N'anglais, babengaka, court order. Court order, on a dit qu'on permettre policier à côté dans le pang ou nanga ou ça la fouille. Mais Congolais ont mis permettre à yen, à yébiso qui baye biloua wana ou bien baye binini. Après business, on va se kota ngoulou ngoulou business et foutaka taxe. Bango va vendre à moko ou va foutaka l'autre côté. Chetema Kayembe, yo na ba combattant ezali likambo nini. Na futa kampaku, il faut watu bayeba ke business ou futa kampaku. Mpaku zave taxe. E futa kampaku. Po mpaku wana nde futa ka policier, mpaku wana nde futa ka magistrat. Bango na buzoba na bango baya kobebisa business oyo, magistrat azwa salaire na yete, policier azwa salaire na yete. Po salaire wana utaka na biso ba commerçant, soit to futi mpaku, nde ba kupe sa policier salaire na ye, ba pesi magistrat salaire na ye. Ça la politique te. Dans la politique, on a un politicien. Tout le monde connaît Kayembe Chentemba. Kayembe Chentemba est un politicien. On a un business dans la période de la dictature. On a un politique qui a quitté. On a un politicien de mon côté. On a un chef de rite, même pas chef de quartier, même pas bourgmestre. On a un Kayembe Chentemba. Kayembe Chentemba, le PDG Kayembe Chentemba. Pour le moment, on a un peu de côté. Les Cambodgiens ont un combattant et Zalinini. Bamboula, où il est kaki. On s'en a qui m'ont compris de 500 personnes, bataka qui ont un bouquin à capitaine pour la faire combattant. Les lobes aillent à côté du sous-sepa et naïo. Naïe bite bon ou elle a ni nabako. Oui, oui, pour n'en a zobe n'ango mouvement barbare. N'a bengé ou barbare pour n'anime. Ils a injurté parce que va vérifier à kate. Mon histoire qui m'ont aillé à ABCO, ok, n'a pas cet exemple. Il y a moi un barbare pour n'anime. N'aï baye bango mou baye koko sa n'aï. Aïe balobi, batin dibiso, nande kunayo. Nozi mwamba. Nozi mwamba mtu atinda bango awa. Atinda bango awa baya kusala desordre. Yon ndima yango. Nandima yango te po shkwale na sala dabor anketi na ibe eske za ya solo ou bien lukuta. Nandima yango te po bango dabor baya na lukuta. Komana kondima kaka ya nozi. Ori baya na lukuta dabor ya fere. Ke fere aza awa. Ori tebi fere aza likolo. Fere aza. Son de menteur. Yango il fallait so eza mouvement ya bien. Il faut ba verifier ka dabor. Et donc, on va le bimbo, biso te ko vérifier ce qui fait razali ba so so ba biso ki fait razana moko avant que nous attaquer au salandin. Faut vérifier. Mais bango va vérifier kate ba na bango kaka. C'est pour ça que benga bango ba barbare. Pour ceux qui monta ko si yo, il faut d'abord monta mail ko ba non. Fait ayaki na vionine, na aéroport nini, na na monaki ye, ala takinini.
On comprend, nani a yamba qui est. Tout ça, il faut vérifier. Bango, so, bah, yibisimango a fait, razali, awa, allez, bango, mbango, allez, bah, qui est quoi attaqué. Ce sont des barbares. Mais c'est quand il me chete ba, a ou le bateau ou l'andaye. Bah, yaki, bah, koti, bah, sali, mobulu, mais le loto yoki, oh, bah, kangisi, bango. Mbala liboso, bah, sala, koma, be, ou kangisi, agate. Pour la nidité, ou libisim, bah, la mibane. Et bi, bah, mon anga, drogo, la yuma, la bango. Bah, kose, l'anga, li kamboke, ngayi, na, sala, campagne, ya, président Kabila, nanani, na. En Namibie. Or qui va bien en Namibie, mouta au voté. Mais battre le libre. Bango va y être attaqué, n'a pas comme Betangai. Oh, à qui nous a la campagne en Kabila en Namibie, à Kabuli va $100 kuna, à Kabuli va Polo kuna, batuba Namibie va battre, va congolais va ça, Namibie va voter Kabila. Est-ce que ma cambole va attaquer mouta, taille au mokoza, maïe le condo attaquer mout. Au moins, les abobar, les abazab, Namibie, une commune au Benga Bango, sont des chèques, sont des bakuna. Il y a 500 personnes qui sont morts. Après, il y a un peu de temps. Nous sommes des Congolais. Moi, je suis bête, je suis un Congolais. Si il y a un problème, il y a une loi. Si il y a un Congolais, il y a un Congolais. Il y a un Congolais. Deuxième fois, il y a un pour la troisième fois, il y a un cercle. Il y a un mangai. Il y a un mangai. Tulimbisi yango po bakosa kibiso. Yango isiko vaye ba, kukosa mana bango, kuti nda bango na ba prison sikoye. Ya mbala hoyo sikoye, za oti mutu ale bakati. Apre na zobi saba kombata nyoso wazo la nangayi. Bayo kabien. Soko za problem na politik, sa la politik na yo. Me soko za problem na kayembe. Ya jalousi, ya privé. Po kayembe kuna banda komersi yo zala kite. Ulingi yo zala kola kayembe, etali yo. So ba ebisi kai kai mbaye asali boye il faut vérifier soko vérifier toye ngulu na ebi okoya na style ya Jackie Chan karate style ya kala ici là to comme na système ya 50 cents muke boye olali soko boye 20 na ebisi combattant soko boye 20 ya mbaloye na balukutana bino wana boye 20 3 ba kota hôpital 17 o watikale ba koti morgue ou bien bino bo bandi déjà bobo mingai. Comme ça, allez, vous le coup, vous le cas, vous avez la cassette, nabino, avez la bana poto, au moni, tout ya, vous avez la bana poto, que tout miche en temba. Comme ça, vous avez la poto, que vous allez bien, ne vous avez que vous avez la yé, allez, vous mouillez. Au moni, pour vous le candé, vous tout n'a, vous le carabino politique qui sous-souté. Vous le kangai, première fois, deuxième fois, n'a pas la troisième fois. Surtout, vous avez kangi, vraiment. Il faut que vous soyez baki na siliki, bako yoka. Bako yoka, vraiment. So, dans le baya, vous avez la bana. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Nana bota bota. Bananga basi ba koli koli ba yibi bananga yo sauté. Ba yibi za na problème très sérieux. Ba kotika bango ata mukete. Ata bana ba travers nanga ba kotika bango ata mukete. Nde ba koyoka sikoyo ke e komi guerre na mutu nyoso ba mona longi na yeta na kaseti ke azala ki soit disant combattant. Akomona kaka leki awa akufi, leki awa akufi. Mutu nanga ko mema bino nyoso bokei. Ah, quand il me chète, je comprendrai PDG à l'obara mingite, mais ce qui me molle le lot, à comique au loboye, c'est que vous zoba et l'équi mingi nakati à communauté congolaise. Tu rejoins la présidente, tu as été retourné à Nios au Botou d'Arabiso. Producteur à monnaie, le rôle à chète, ma KMB, ou à Sungara mingi, ma musicien congolais, ou à Bisso, pour la culture à Arnabiso. Les lobes à l'obara comique au banga. Qu'on peut s'attendre à mon musicien et à l'Afrique qui serait pour répondre au banga la combattant. On peut être dans le niveau à ton bête sa musique et ton au banga à ta musicien et à son bout à l'ouzo banga trop. De goebi, ma gambo à congolais à sali, et ça sonne d'abord. Ce sont les locaux à bien qui combattent, c'est qui est locaux à bien. Monde entier l'ingalan dans le colon. Pour n'avoir pas exemple d'abord, n'a qu'une d'abord ma gambo musicien n'a aucun de kuna. N'a pas exemple d'abord, n'a batoyo, basala révolution à bangona nord et à Afrique, pas tunisien. Banda yango après Tunisie ba msusu bazui après ba msusu bazui ba Kadhafi ba Kenda révolution banda na Tunisie bino yoso boyebi mais oya biso to banda ça fait combien des années nana copie yango
Est-ce que vous avez copié le bimbo, le Congolais va faire un mouvement bien, le musicien va faire un mouvement bien. Est-ce que vous avez un Congolais à Brazil va faire un musicien à Bango? Est-ce que vous avez un Zimbabwe qui est pire politique à Mabé? Zimbabwe va faire un musicien à Bango? Pour que vous avez un salisa bien. Vous avez des journalistes qui sont là comme ça. Bambo est vendu, il y a un stress. D'abord, le stress, c'est un loyer. Mutoa kusambunga kufuta kaka loyer ya pamba na hivi Kongolais waka prointeresse ya funga loyer. Eza stress. Siko eloko kwa kurefule batu lumuli bango ba makambo wa mabe wana. Eza kama miziki. Soki mizisha ye. Batu walati mwa bie ba kei. Makamu yeso tambuli bango bako mkufrene yango. O comprende. Zo, bazo tika batu na ba stress. Ikomi matanga nde batu wakei komi logo la fete. Eloko batu waki ndukulele. Ikomi matanga. Ikomi soki matanga zali mutu yonso ataba hebi. Mariage ya batu kwa kota sa invitation. Poza eloko wa kusaha isujute. Pour musique, tu sais que ça va congolais, va congolais, sous mon acaïté, pour musique, pour bêta, pour que tu aies un musicien. Mais la barre, c'est bien. Mais la lobby, hein. Bati, quand ma cambo musique, et ça formule à bien te, tout mon acala, vraiment, l'ombre a aimé la mouboutou. Babeta l'ombre, tu sais. Sadam, c'est une baroungue, ba aimé la zo, bata ma pata, loco la yesu, sauf que loco la n'a habité. Nana bêta baroungue. Et le comique à babeta musicien, c'est ça, n'y. Musicien à Zalokola naye commerçant, musicien Soko Pessie, Mbongo Yembelanga caméra, Yemba Yembelanga micro, Yemba Yembelanga Pembe, Yemba, soyo combattant au Pessie, musicien Mbongo Yembela, Yembela, et puis qui s'amite, musicien qui doit Yembela Moutoumoko, non, mais ça se regarde Mbongo, Soko Pessie, Yembela, n'a pas exemple, il y a Bakonzi Bibale, ou Bakomagi na la finale. Au Pessie, musicien Yembela Kabila, Yembela Kisekedi, au moins un musicien, Yembela Kisekedi, Yembela Kabila, pourquoi Bango va Pessie qui Mbongo te? Batika ba musicien makambo na talingate mais batika ba musicien tranquille hein bazo bonga musique ya biso congolaise ba yeba ke musique wana bazo bonga bango pe bazo bota ba bana nani ayeba kike ba star yo 60 na kisha so basombi mutuka basombi bandako ba mama na bango ba yeba ki ba kozala ba musicien bango pe bazo bota bana parce que mwana na yeso ba bimi musicien ba parti ya bomi musique congolaise omoni ki azo sala mabe nani musique congolaise d'abord il faut baye ba musique congolaise za ba oh musique toza la bango le loya kishasa oh bazo kumba ba kara danser bazo kumba bazala banda ko danser za bango ba ba sala ba mon lango pas cité ba to moins musique congolaise passe ba yebi ba kufite ba pauvre bino so boyebi ba kufi ba pauvre na ko te pesa ba combo te ba musique bele ba kufi ba pauvre ne ba sala musique congolaise e bana ba le lo ba komi ko bénéficier nango siko ba komi ko bomba musique congolaise e lo musu ngine ba combata ba bossa na te. Musique, ils ont clitir. Clitir, ils ont richesse. On peut savoir un exemple à Jamaïque. Comment est Jamaïque? Jamaïque, bazana diamante, bazana orte, bazana iloko msusute, et loko na bango exaka musique. Ils ont fait marcher pays, mais ils sont tous qui sont deuxième dans le monde. Tu vois, le bica musique Amérique, après musique Amérique, nous les Congolais. Ce que bango bazou, bango tous à la quantième. Après attendre bango moko balingi ba yozo mboka ndé ba lobi bazo lité ba changer mboka bo lité mbo changer mboka parce que bo musique moma ba bo sala ba fête na bino ndé bo zui mboka bo sala ngona nini na ba mbunda mboka na kibinda nkoi ba luka ba musicien ngo bazo beta ba yimbela bango omoni eza na ngo normalité batika après eza démocratie pona ngeza démocratie té soko balingi eza la démocratie démocratie bo bandi déjà dictature bo zui na no pouvoir té yo il faut yembela ki ngwandi ko yembela yete il faut bo beta ye. Dictature déjà pour battre au bête à ma coffre, il va trop voter bino. Tout le monde est combattant, moi, comme il y a apostille, il est trop voté combattant. Quel est le droit d'un individu civil au ticanda qu'on a eu pour qu'il ne se tienne d'accord à moto? Yo sab, yo policette, yo le combo côté, au long de carroquet, il n'a d'accord à moto. Congolais, n'a beaucoup à mon père. Soit il va quand il s'y bino, bino va le balabala. Yaonga ali bokuba la ganga comme leader ya media na mboko l'ancien journaliste na mona li susu mutu moko so diza combattant na kwa ya barabara parlement debout na mboka mopaya et ça la 12e rue bokombi na kwa politique politique na mona ta mutu moko na kwa pela misisi ba jo beta misiki yao o sa de rer boloko na kwa ya barabara parlement debout pour que le musa mo colonie ta la bilonyo so zoemo bilonyo so sabo. Je ne sais pas si c'est fini. Parlez-moi de vous, je ne pas le battre. Je parle comme leader du média. Personne n'a le droit d'interdire l'autre de ne pas exercer son métier. Personne n'a le droit. On peut que ça m'a dit dans la yoga, on peut que ça m'a dit dans la yoga, soit disant ça la boîte. L'autorisation est anime. C'est fini. Parce que je te marque, je me bats au Yinaï, pour ça, je me mets tout un talon.
pour la moment il garde le logo X6 ne boye ni pour que ça la bande jalousie présent le bien va voir madame mami tu vas colo blanco la télévision nana quoi ça la jalousie te jalousie ça la jalousie pour naza chentemba bazo ça la jalousie ya musa nazo sala bah bah on va jalousie aliki na mboko ya moni chentemba aliki na mboko ya moni chentemba aliki na mboko azam musala oh za matériel za ilokote nana kuno naza musicien te na kinde ba kambo na te jalousie bazana ngo ezaka jalousie o botama motema mabe richesse mususu a kongweza motema mabe je jalousie bazana ngo yo o la mugaka boye motema komo soa yo na makambo yo yebite omoni soko lingi ozana ndiko na za politicien ba kenela ba politicien o nga na yebisi bango makambo labona etalinga te na za na Afrique du Sud na Hollande loi sud africain na lobi bien na Hollande loi sud africain na Hollande loi na bino te na Hollande loi na bino te potoza na mboka mopaya so lingina landa loi na yo kende na parlement bo créer na Afrique du Sud loi ya sika na parlement bolobi awa na parlement sud-africain musicien congolais aya le sous soit te allez ba tu ba voter ango bandimi ba sali ango memorandum ba tu bandimi allez de ton dimi loi na bino mais so keza ba loi na bino ya park etalingati so keza ba loi na bino ya ba kuluna etalingati na bengi yango kuluna po bozo créer makambo lokuta boya kuyiba biloko na ngai so keza ba loi na bino wana ya kokosa ke fera za awa orke za te etalingati ngai so ngi kobetsa musicien akuya oya kotia lokolo akuta ngai na kubanga lisusute makambo wana na kubanga ngoli susute so la ngi na betsa musicien pour la yebeka musicien aye na kobetsa na zuli maya na futi tax ya mboko oyo na futa ka tax ngai bino bofuta ka te bovanda ko fele bofuta ka te za elo ata moko bo contribuer na mboko yote botele makatele makana bino ka ndengo wana après bokosi ba msusu bakosi o ba mama biso wazo kufa na Goma est ce que bino bozaba na Goma vraiment na mona ata mona Goma moko tenga na za boite na Goma na mona ata mona Goma te na mouvement na bino te ata mona est o bazo violer ba mama na biso mama ya bino bazo violer nani yo mama na za kana Goma za kana est yo uta Kishasa o uta Lubumbashi o uta kana ngambushimai o mama na nga za bazo violer ba mama na bino mama na yo nani ba violer kuna tuyebi mama na yote na za boite na Goma na iba o bauta Goma na ba to Goma ndi ba mona na ka bino te boza ba fort réfugié faut réfugier za kandengo atokimi banzala na mboka ale tokomi na bangunda o mama azo violer mama na biso bino bozo supporter na mama na ndi bazo violer mama na yo ba mama na bango ya bino te ba banku tu bato ba Goma wana bazala bango na Afrique za bazala bango na ba Kenya na ba Tanzanie ba msuzu na ba poto nde kuna bakinda na bango bayala wate bino na biso to yawa ba yaka makulu makulu ba uti mbushimai kara bayala ku bimina bango ba kombata ba uti kana anga kiri bayala ku bimba ba kombata ba bimi Lubumbashi kiri bayala ku bimba ba kombata boya makolo bolekina ba maya ba gando to ebi bino après ba bazo bimana o biso bana Joburu bino bana Joburu wapi na ebi ate longi ya mutu mokote bino nyoso baza ba nyukam ba nyukam ba tu ba ba yesika nyukam ba yesika na mboko oyo biso bakaye mbe chentimba bo ebi ane na koma na mboko oyo na koma na ne no nanti na za tokota biso na ba passeport ya Zaire de tokota na mboko oyo passeport sans visa tokota makamba ba refugie za la kite aya etant que investisseur na mboko oyo atango la passeport Zaire ba ne ko zo visa Afrique site te to banda zo ka oyeki ba pesi yo visa na aéroport ba pesi yo 30 jours na aéroport ok na hotel mo bandolo ba za hotel ya Mobutu holiday ni moko na down kuna to biso to banda va d'abord biso yo so na ponte soko ye na hotel okay kuna na hotel moko ponga na zaire ba moyen déjà na ngade depuis kala ola na hotel ok na na hotel kuna ba futi sio la moitié pour za Zaire pour ba bandolo ba Mobutu azaki ko hotel wana holiday ni moko ya bleu za na se kuna bakangango de place biso bazalo to banda okomela na ebi atamu to moko te longi na yeke aya o akomi combattant o ngai mokolo mabele quel mabele komi ya biso mabele za na bakolo na ngo bazulu yo komi mokolo mabele wapi yo suma mabele lupango na Kishasa boza na ngo te pa na bino clôture botia te yo kokoma mokolo mabele yao songa na no pa na bino bakendo tia clôture pa na bino nde koma mokolo mabele yao akomi na jalousie pour musicien sumbi ndako okomi na jalousie pour musicien sumbi mutu ko zo tambura na Corolla. Eh, tika musicien ya beta musique na yo soko lingiko ya te vanda na yo. Imaginez-vous la musicien basali ya Nzambe. O ba embela ka Nzambe moko boya baya. Pourquoi? Or que moi si na yo na ndaka lala ka ba musique wana. Asambe la kavasa asambe la ebi ba Nzambe wana ya Nzambe. Yo na suka o beta musicien wana. Yo zo mi contredire yo moko. Zali sumu. Mabe vraiment mabe. Botika kindoki, wala kindoki, botika kindoki. Ngai musicien ba musicien bakoya na ko banga bino susute. Kala mingi te bo monda na bandi publicité. Razo benga zaiko. Zaiko akoya.
namona nani akusimba nyoka lungu nani akomona akobeta ba misanza iko pako yao namona nani oya ko bangana za mubali na za politicien na komi mokolo mboko hoyo na tilwa na mboko hoyo tomona balwa na binoye nga ne bokosi linga makambo afere il faut musicien moko aya namona bo sentir vraiment que nazo banga binote. Merci président Chetemba Kaembe. To tambola mo kena na président nano na vubeta matour to sa comme je vous disais azali moko bosse monene pe entreprise ya monene président Chetemba Kaembe biso ni kotika yo message no abokabwani ya lelo ya tongo ya lelo ou ya poko ya lelo pona bana mpoto wana na pesi mbote na baiba kula na pesona mo kina Canada couple Vicky Mankoto Rami Amisi wana bana Tanzania kula na pesona grâce toujours na Congo Mikili website ya monene président Chetemba Kaembe bolo baba bomba kelonke olongoli chapeau pour mon na longoli chapeau pour mon nga bien nga yoyo o kombata zo luka mutuna nga yango eza prêt nazo banga isusu liwate a joza na ngoso na lali za aja bien kokufa na lingina za la kokote na lingina kufatana ho ka kombata o kombata lingia boma aya nga yoyo me poazo nga d'abord il faut za la tirer de lita beti linga ya lumba pour ngaya na poche na panic button wewe panic button uzaka pembeni na fini kya yangoyo panic button so na fini kaka kya kongolo sozan touré na ngaba kangie après so bakangie na ndenge wana o nyoso lumea na zana ngo na kotia ngo kubimate yebake na kotele melango ti na buloko na bandola ndayo o bozala bango kula beta kayo kuna polo kimbu tuna ngai fona lokisa yo mabe ngai oyo akumeka na business na ngai oyo futa ka tax oyo akumeka na business na ngai combattant oyo akumeka na business na ngai ako regreter soki yo za mwasi ya combattant ozo landa ngai sa mbali na ye c'est ça la politique tika muto za politicien te soki za ndeko ya politique ya combattant ye sa combattant ke ça la politique tika muto aza politicien té mais combattre otumbulanga pour la jalousie ah vraiment a regretter vina mobimba pour nga za politicien té pour bino botelema ki za makamba politique mais tiki politique comme bumui ki muyibi tiki muyibi et comme ma jalousie et comme n'importe quoi to yoko mona keso to tiki ki kuluna ki et ko tika siko ba pour ba pitinga li solo bokende ko fouyer soit disant bakosi mutumo ka betinga li solo hier wan na boîte babimi ya bakye na mboka mususu ko ndeko fouyer et pas ya jale na gol bakye ko fouyer ndako na yeke nani héritier balaba ke héritier sale ko na imaginez-vous bazale ba information te bazo kendra ko fouyer ba ndako bato bakye ko fouyer ndako bazo filmer po ba te cassette la droit ya nani imaginez-vous bokye permission ya nani bokye ko fouyer ndako ya muntu munene ndengo wana ingénieur bazale congolais muntu munene na mboko jere ne gola pesa kabino ba mbongo akabasumila bino masanga bozata na respecter bokye ko fouyer ndako na ikana lukuta na bino zo bokomo ko vivre na lukuta mais lukuta wana iso nyoso otozala ba moyen moke tozo sangana boye ba deja tozo sangana po makambo wana sila buzoba na sila sibo ngi osala politique ale boke ndena mboka boke ndosala politique na bino mboka kabila zoze la bino kuna kabila boke nde kuna aza mobile lokola bino boke nde kosisa e kuna boke nde kabila zoze la bino kuna boke nde mboka za kuna boke nde kabila za kuna kabila za na Afrique du Sud bolingi bo beta coup d'état zuma ma watro boke mo sala ku dut coup de bogi bo ma zuma makambo ya Congo etali zuma te botika zuma na mokina mboka na ye balingi pe na mboka na elingi atakola mutula balabala azo sala buzoba te yango na lobby mutalingi politique ale akende kuna matata mponyo azoze labino omuni so lingi politique kende na Congo la mbere menda azoze la yokuna kengo andondo azoze la yokuna bacho abo politisi bango na pesi bino bakombo mais boti kabiso ba petit commerçant pamba nga kutuna za petit commerçant na za grand commerçant pona za na plus de 1000 personnes na za grand commerçant boyebi bino moko boza ba temoin boyebi na za petit commerçant te omuni pona les sakabatu bana bazo botama bazo tanga na poche na ngai basali musala bana batangi bana bazo vivre likolo ya nkombo bozo mona bana bazo tanga bazo vivre kombo yango bozo mona me boya ko kata mokolo na ngova kambo bokata ye mutu pona jalousie na bino ezalaka est-ce que ezalaka en tout cas ndeko na nga kongole
aux gens de la beauté. De la langue, il y a une idéologie, il y a bien. Sur une idéologie, il y a jalousie. Il y a mon thème à l'écouna. Il y a Kindoki. Au coup d'un coup de pour n'aille na minute, il y a un sanguissa. Nazo sangisa. Nazo tia na sali bino konti moko. Bwati moko zo pesa ka mbongo nazo tia. Oya kosa kana kina zwi. Oya saka na zwi. Bino pe bo sangisaka. Eza li ngomba bo pesa bilona bino lobi mbo depuis to banda ki kombata. Bila na biso ya ngoyo to komi na konti na biso ya ba kombata ta mwa 5000 rent ou bien mwa 10000 dollars ya ngoyo po so ki chimte mba saka ni biso pe to bimisi mbongo. Nga nazo tia ya ngai. Yanga moko na kotia. So vous voulez combattre le vite au côté à Chintemba, les sociétés pour avoir un bon en abyss au Boyate, Nazana Zambie, Nazana Malawi, Nazana Zimbabwe, Nazana Congo RDC Kishasa, Nazana Lubumbashi, Nazana Braza, Nazana Angola, Nazana Bongo, Nazana partout au monde entier, Mokili Mobimba, Kalaming de Nazana Kota Chine, Nangwanzu, Nangwanga Moutouté, ce que vous voulez dire, c'est bon. Nasi sa chente mba pou na yebana. Yaka, me projet wane continue bana basi bakoli. Nazo banga te. Nazana bana bakoli bo yibi bango te. Basi si ba université wa msusu. Ebele. Nako banga li wali susu te. Po mousa nanga yo nefrene na sana sina sali yango deja. Yo so kowe kubarenga yo. Na ke kope mwana kimi ba stress. O sali singa so kowe barenga pou na kimi ba stress. Si kowe koti kala yo stress na yo kosi la te po kosi zana bana nanga yi. Na ba travers nanga. Ato ke na mai bakolanda yo ato kimyo ke poto za ka pembeni yao ba futa tike balandi yo po bana na ngam suwa za na poto bandi na ngam suwa za na poto okutana bango ata un jour merci to kati president Chetemba Kayembe oyo ayoki message ayoki na ba mama oyo ba kolanda biso na bandako bino bay oyo mosali na mibali na bino mosali na mibali na bino oyo bayebi makambo ba usala bobe na bango matoyi oyo ayoki ayoki oya yokite etalie moko peto loba boye tant que tu seras erré tu compteras nombre d'amis si le temps devient nuageux tu seras seul tango rosala la moi courage moi mbongo moi nini ki yanta ki combattant au moment que vous allez ensemble maintenant on va retia yo maboko au komi ko lela la boloko et bere ba komi ko bengawa Ali Bokuma, Boye Maina Chetemba Kayembe, Awa Malili, Awa Boye. Nako sale loko tepo na loba yango mbula la mbula, na suka na ngobo tinde langai, 177 personnes babe tangai. Mena bima, elongi nanga karaboye, lider. Prezida yako baki sezali. Te yenga yako baki sa, na pesi ka batiyo swa zola ndanga mbote, surtout ba wazana ba pale wazola nda DVD oyo, ngana za politisyen ten, na sala pe politiki ten, Nazapé nan de gounanga politicien te. Oya ko tika ngana tranquille. Nga pe na ko pese ye pe. Oya ko deranje vi nan ngay. Na ko landa ye ti partout. Partout. Na ko bange le ko susute. Na pe si mbote. Na wa musicien nyon su ya kine wazala nan ngay. Na ebi musique congolaise zo koufwa. Tokotike kufa nyo sote. Atandambo etikali yo, il faut to telema. Ba o nyo swaza pour musique congolaise, faut ba telema. Bala la te. Musique wana zo kufa. Bo telema, bo banga liso sote. Banga policier. Banga loi ya mboko zo vanda. Ko banga congolais ndekona yote. Yebisa ya ke ndeko sala politique na mboka na biso. Po yo zo kufa na ba souci. O te kaka na yo so musicien aye, bilamba na yo. O kata ka suki na yo so musicien aye, na salon na yo. Au téléphone, on va casser tina yo, ceux qui musiciens aillent. Aux hommes, ils retrouvent ébélé, va tu vas restaurer, bosa ébélé. Communauté congolaise, ils souffrir. La minute où téléma, sous la profil de ma camoire, na téléma. Bamususu, oh, va garde, va sunga, va police, va ministre, va musicien. Bamususu va me retrouver. Hasard tape ébélé, musicien. Ma kabouli musicien peut azui. Ma chroniqueur musical, ma caméraman, ma éditeur, va te ébélé ébélé. Au moins une des bazo, bon bino, bon téléma bino, yon sobo la la tei. Ma kamo musique télé politique tei. Musicien a imbarana ye. So ebi se imbe la kamera ko yemba. Yembe la rouge ko yemba. Yemba vera ko yemba. Yembe la mai wetu mai. Ako yemba mai. Bo telema. La bino wa musicien pe bo telema. Makamboyo. Ezan akula ba kende lango te. Ezan a bilata moko te. Depuis ba peki sa musique na mone loko change te.
bango so lingi balongola kabina na pouvoir bakende na mboka na bango makambo to boya ngote oh makambo politicien aya wate to boya ngo politicien bandoko yawa zole sabato bele akoyawa muto atambu saye apesie muke ale sindako akoyawa muto yambie chauffeur apesie quelque chose bamso ayaka baye bilangite kabino ba kongole botambu saka bango kabino ba kongole bosali saka bango kosuma biloko après article quelque chose mais bino yo sobozo kende ko kufa communauté zo kende ko souffrir tokomi ka ba garde ezala kate tokomi ka ba kutoba parking ezala kate bawo ba koya msusu ba kosuma ndako awa engager ba kongole msusu ba komo sala takuna créer msala ba tumsho sala kuna tika ba kongole baya makambo na mutunyo so atirimana ndenge na ye esila basa la base baloka formule msusu oya kubeta misiche to boya kubeta mutu boya d'abord mboko epe kisi kubeta mutu bino bokome kubeta batu sikoso bobumi mutu ana bolo beza makambo ba kongole ya kubomba mutu nyama ya pomba ba pikisi kubeta ata kuboma ye na mboko yo mwasi ba pikisi kubeta mwana ba pikisi kubeta yo zuko to beta n'importe qui kubeta msusu aye politisi azana maladi na ye kuna patinya kufa na maboko na yo akufi oke buloko ya libela yo zana bana na basi ozoko ta kikombata po bomba batu oske otika mwasi wana na nani azala ndumba na mboko yo mtu mimai na kishaso ina yao mwasi na atika la ndumba poyo za kombata msusu akanga ye innocent po azaki pembeni ya kombata bakangie boke babo fungura pe mayele so uzala batu wa conseil bino conseil na pisi bino yango wana ndiko nanga soko za marier uzana bana longuna na biloko yo po un jour bana na ba ko souffrir moi sina ko souffrir po mo mayo ko kota kuna bosu bomu mutokea libela uzala ba prison msusu ba kati lo 25 ans siko mwana wana nana koli sai mwana tikele cheque moi si wana omoni service ni rendre po bando ko ngoza la politicien politique yango soki kimwanja komi president akopesa yo nini akopesa yo nini okufi la tribalisme okufi la po ekona yo ezala na pouvoir mais tala mais alors bozo kota maka mususu yebi bozo kota langote nini ezala mususu to comprendre grand frère azaki PDG mususu grand frère azaki général mususu azaki soki nani bango wana oui basa na tuka na bango be basa la politique mais akobeta biso ba civilité bisote message nanga ya suka ya ngwana na pesi merci la watu wazola ndanga na pesi bino mbote na fingi mutute ona no baki za barbare ya za sole po ba yewe ko yeba son de voleur de kuluna za ko finga te za vérité po bo ya vérité nanga e ko mawo afinga ki batu na fingi mutute na no bi ba za mi yibi ba ya ko yiba po ba yebe ki bien ke faire za awate ba créer ndeke ba créer ki ya héritier pas genre de golo et pas genre de golo ba créer ke to kende ko yiba chance qu'on a peut-être bazaki bimuke baiba kité pas nanga ba kinde koiba sont des voleurs baiba ki makambozo sala lo bi akoloba lo amboze pa nanga lo ambo makadi ba ya kufuye lisusu o ba ostuka o pepe kali akomi pa nanga ba ya kufuye bota kufa ba ya ko lukutala bango eleki lukutala bango eleki ba ya lisusu o lo amboza kuna ba ya kubaya kuluka lo ambo po imbili mobutu boya. Merci président, c'était ma carrière. Bisous le ticket à côté de la boutique. Merci président. Voilà, tu connais presque la soukaya émission à Bissot. N'est-ce que vous avez une spéciale interview avec les boss chez Temba KMB? N'est-ce que vous avez une boutique à la boutique à Zongina? Merci. La bino onyo sozo qui m'a tango ya Kolanda Bissot. Bisous la bino balancement. Tu commandes la kitangaï Ali Bokuma Mongongo ya Bana Djobu et Zali Obe ya Koloba. Toyeba eloko nini o ton sala na vie ba mama mobendi mibali na bino matoyi oya koyoka ayoki to sali a pona renforcer mutu te ngai ali bokuma na lo bango na television banda na banda na lo baka toujours ke ngai ali bokuma na lo bako be bosolo o koya soki lo bika o la ali bokuma je vous ai toujours dit ye mi sapi balé likolo bolukaye asalaka onde sikaye asalaka on antembe asala nini aya le chroniqueur musical ozali moto la musique yo cameraman bato la réalisation misale zale bele ba maître ba pomba bino ne bosala kama kama ya musique mais soke komi musique yango sila quelque part bazali ko affecter mo sala obiso no sala ka etant que le chroniqueur musical moto moko ko lingate mo sala na ye ezala affecté yango to lobike to bundi na suka la ba kama politique. Tous les le côté la awa la South Africa to se retrouver na kukabwana pe motema ma beki ndoke koti yango to lobby fume to fana ndenge to vandaka nakala mbote na bino nyoso mbote to pesa na docteur Papin passe
oyo auteur ko bon sa papa na e papa Albert Rand passé ba condoléances bote na bino bana Allemagne koko bwana na bosa na kayote Jean-Paul Lomba mokozi ya ba Mercedes bote na bino nyoso bote na Rami Amis bote to pesi na bande ko nyoso ba ko la nation na mboka ya Tanzanie wala la moni ya Rami Amis pola ni to bosa na Dede mo passa mo de passe. Mbote to pesi bongo na songe ya ba songe Jojo Mandiki mampata ya Angere Barwani. Mbote to pesi na DJ Shetemba kuna ipa ya Zali ayeba na komo ya Ali DJ. To pesi mbote lisusu na bibiche bibiche ba salon. Mwasi kitoko obkise kavendiche. Salon kitoko che bibiche. Kitangai Mbote na pesi na bino nyoso bana na mpoto, bana na Suisse, ba fan club na ngai bana ya Irlande. Na pesi bino mbote. Mbote na bana Australie, mbote to pesi na bande konyoso o balanda kibiso. Kitangai, su triple W, o nyoso la lobby ezali ko concerné, ke ngai ali bokumba mongongo ya bana jobo. Personne n'a le droit d'interdire l'autre de ne pas exercer son métier. Moto mo azali la droite apex sa moninga, asala musala nai. Ntame koki, moto nyoso, Azonge la mosala nae. Politique e kotibso mo kabwani e kotibso mbindo. Ba misise ba zonge la mosala la bango. Mota o kangela mouni ya lusso porte en salite. Je parle comme leader du média. Oye ko yokate, je vous dis, allez John Sako, Sabo. E na sali, je te dis que na zonko banga binote. Na zonko banga binote. E je vous dis, Sabo. Na mouna moutu sou la kouen de kouen la, o parlement debout. Na mbouka mo paya. Est-ce que la moto zon la toye sa abino? Mais la moto zola to esabino. La stresson no to betes ke esabino. La bilo to betes ke esabino. Fitness esabino. Est-ce que ba oyo to so betes esabino? Donc ça tout ça bino se revivre té. Et va affecter na kula la ligne. Forme ngala zo beto esabino. Ba oyo esabino. Ba to pe mati. Na se mbala suka na mola mutumo la kwenti. Na suki ba mongongo a jobur na lo bakala na kei. Kala ko yo. No copy, o palibo, mongongo, ya chobu, chenanga, que se no copy.